Bon, zwa ya yo sika, misa na biso elingi ebanda. Faut na pengwa nanu. Allez, tokei. Pesa biso video. Ye non, yo ntango suka na classe nini? Troisième. Ça va, likambo te. Toke malemba. 1 plus 1. 2. Yango wana 2 plus 2. 3. Hein? Hein? Nini? 3 plus 3. 4. 4 plus 4. 5. Seigneur. 5 6. Yo. 7. Eza eza grave. Tia susulu abandela yoka bien. Regardez, on se retrouve après. Deuxième partie, à tout à l'heure. Omoni na vie Nzambe asala biso ayebi oyo ekoyela olobi te ayebi oyo ekoyela nga te. Vous avez vu la vidéo Yo. Ah, mila kolela. Mama Bambodi ebetami. Tokei. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Ya solo. Évidemment. Alors Leka tokende. Soki ozwi kopo, ozwi kopo otoki mai. Toka mai bien, ale zwa yango omela. Banda omela, omeli, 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 omeli. Mela yango vraiment bien. Oloba bien père. Omeli, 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 omeli. Et après Et après Yango osilisi donc. Astuce simple. Nde nini? Di. O makambo nini tozomonaka boye? Leka tokende. Yo mwana mobali. Osumba na toilette. Oui, 6. Opangusi nye. Alors Limbisa nga mais Nde nini? o defo defo. Zoba zoba. Tokei. Leka tokende. Sidi te fond de moi. Ah, eh. Ouh. Eh? Sidi te fond de moi. Ah! Seigneur. Je suis amoureux de toi. Seigneur, jusqu'à quand? C'est dans ça, je te dis, je suis fond de toi. Alors, alphabet. Eh, te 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 te. Mais tourne la chance te. Tokei. Leka tokende. Bonjour. Bonjour. Bwabe mpoli enoko. Bwabe mpoli. Bino ye bobomaka Yesu Masiya. Ah, je comprends pas. Bo ba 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 parents na bino na ba ba mama na bino na ba koko na bino bayebisi bino boya messe. Mama Maria fala zonga na ye. Hein? Nini? Mama Maria fala zonga na ye azelaka bino. Seigneur. Bino ye bofingisa comme kombo ya Yesu Masina. Bonjour mama retard boye tantine. Eh mama Mado. Wana baboni o. Il ne faut pas exagérer. Hein? Mais zo charge mo opesa ye mpe azwi aye bopesani charge. Ezala na ona kati eglise ya mama Maria. Yo. Mais tourne la chance te. Eza eza grave. Mama Maria akomaki à 6 heures. Ayebisi nga ke sala tout zwa bandimba ya avant mpo aokende na ye. Eh. Mboka nini oyo? Bonjour frère. Frère Timothée ne regrette. Hein? Yo frère nini? Bon seni. Bon matin na isole tate. Mama Marie excuse bana na yo bayelimbisa bango. Eh, te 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 te. Eza eza grave. Es-tu satisfait de tout ce que tu fais là? Euh, banda question wana. Bozo comprendre ndenge nazoloba te. To boza mikolo boyebi. Tia susulu abandela yoka bien. Es-tu satisfait de tout ce que tu fais? Nde saini. Nini? Réponds à ça. Hein? Elobi nini? Di. O makambo nini tozomonaka boye? Es-tu satisfait de tout ce que tu fais? Bon, soki ozo tufe makambo na yo, eh, nga na osala makambo na ngai. Eh. Yaya. Oyo kutu nde namonaka dikosi nde soki otie basinga courant netre na phase ekopelisa ata ampoule wana ba charge électrique na motu na yo alifanda wana Na moyo oyo na ba piaka. Sikoyo ya biso nini? Alors Ale mutu moko aya koyebisa nga o oh, parle moi de toi. Loba kasi ba téléspectateurs baoyoka. Alors natekaka barin. Ah. Yo. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Seigneur. Mama, debe sili kaka. Bote, te, debe sili. Nini? Mais je ne comprends pas. Bino mutu bamatango na bino ezwi kwa bapina dank. Yaya. Esi eleki. Sango koloba te. Esi eleki. Bobomi oyo. Vierge te. Omeka. Oza vierge na zolo to place ezala. Seigneur. Bazalaka vierge wapi? Mpona ozalaka vierge wapi? Andimi nanga te. Tokei. Leka tokende. Ba leader baza ba compter 1 ti na 10 na lingala moto a compter bien a gagner 10 000. C'est bien. C'est bien. Leader 1 ti na 10 na lingala. 1 1 2 3 4 5 7 9 6. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Leader 1 ti na 10 na lingala. C'est trop misère. Moko, mibale, misatu, mikatre. Eh, te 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 te. Bambodi ebetami. Luvunu, Luvunu, okosi. Luvumu, luvumu mensonge ya munene. Avant nasilisa. Eh, yo keba oyeba kolia esuka na ti te, kolia esuka pe te. Moto ata olie no omeli na ye alingo kaka te. Bokapte makasi, bosabone na compte. Mpo na kosukisa, naza na mingi ya koloba te. Dieu nous aide pour qu'on se retrouve pas dans des camps de lépreux. Nazala te esika ba lépreux bazali. Nzambe apambola bino.